Uta mokili ekelama esalima mibu ebele olelo eyebani te esali bambula ebele oyo moto moko ayebi. Esengo pesa etondi biso lisusu kati ya mitema, bandeko balandi ya Vam Television, ya kozala liboso ya baetando na bino mokolo mwa lelo na kati ya emission na bino, esika wapi toyebaka bongo lisusu manaka na biso na kati ya calendrier africain, bokoko na biso baindo. Totondi bino mpenza botondi na bisika nyonso ye bozwami bino mpe bokopesaka biso ntango mpe ngonga ya kolandaka emission na bino mokolo mwa lelo. Bambote ya mingi na bisika nyonso ye bozwami. Solo ntango mpe ngonga ekoki oyo wapi tokoyebaka manaka na biso na kati ya calendrier africain. Tika tosimba babuku na bikomeli na ntina ya kokoma ete mokolo mwa lelo kati na manaka na biso ozali bongo mokolo mwa konso ya 25, bopemi ya sambo, sanza ya libwa, eleko ya misato, mobu 133 na kati ya manaka na biso baindo, oyo wapi ebalani bongo na manaka ya bapaya. Mokolo mwa lelo kati na manaka bapaya tozali bongo dimanche le 29 mai 2022. Tokobalisaka yango elongo na manaka bapaya kaka na ntina ya bososo na malonga ekoka bongo kozala lolenge kani manaka na biso ezali kotambola mpe lolenge manaka ya bapaya ezali bongo kotambola. Kasi ya motuya ekosengaka na bino boyeba mpenza mingi mingi kosimbaka nde manaka na biso na kati ya calendrier africain, mpo na nzela na yango nde ekosunga bino koyeba lolenge kani tozalelaka na mikolo na biso na bopemi na basanza mpe bongo na bileko, lolenge kani tokolimbolaka yango ntango nyonso. Nde tolobaka soki mituna, soki bankokoso mizali, bozangaka te na kobenga biso na banimero ezali bongo affiche na se etando, mpo na kozwa lisusu bongo bandimbola ya malonga mpe biyano ya malonga oyo ekosunga bino mpo bokoka lisusu mpenza komaîtriser malamu malamu manaka na biso na kati ya calendrier africain, bokoko na biso baindo, kaka na nzela ya etando ya bonsomi ya baindo Vamu Television. Bandeko balandi ya Vamu Television, tokosukaka biso na bino wana te se ya kolimbolela bino manaka na biso na kati ya calendrier africain. Lisusu tokoyaka na ntina ya kotombela lisusu bambotama elamu elamu mpenza na bino banso babotami ya mokolo mwa lelo na bisika nyonso iye bozwami. Totombeli na bino bambotama elamu, bambotukulu ya mbote. Tata mokeli akanisela bino na kobakiselaka bino mikolo ebele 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 na kati ya bomoi na bino, na ntina ete bokokisa maye bosila koya na yango na mokili na bino. Mpe lisusu bokosepela totombela bino bambotama elamu na Vam Television. Tolobaka yango ntango nyonso, manaka na bino ekomela biso avant 48 heures, tolengela yango na lolenge elongobani ekoka bongo koleka na Vam Television. Lisusu bokobenga biso kaka na banimero ena ezali bongo affiche na se ya etando ya bonsomi ya baindo. Solo bandeko balandi ya Vam Television, biso na bino yambo tokabwana bomomesano, tokozongaka lisusu epai ya Kumungala kotala nini balengeli biso lokola video du jour, esika wapi tokozwaka bongo moko ya liteya. Biso na bino tokutana na nsima elema oyo, tolanda yango na bokebi. Tala na bandimbola oyo tokopesa na mwa mokuse. Mpo na nini Afrique etondi na batalent, eza kokela eloko moko te? Considération ya batalent wana, donc l'État atiaka misolo te mpo na koappuyer bato na barecherche, ya koappuyer bato mpo baœuvre na bango ekende liboso. Même entourage na yo moko, quartier na yo moko ekoappuyer yo te, parce que mondele atiaka, alobi boma ndeko na yo, détruire œuvre ya ndeko na yo. Yango wana omoni œuvre nyonso ya malamu moto asalaka ezali plus qualifié satanique, kindoki, kisi asalaki boye mpona ndenge ti bozomona nyonso azosala wana eza bakisi, eza bondoki, ti bakeli na baeglize oyo ekangaka bondoki. Mais leta nazotuna yo, mais bato oyo nyonso bauti opesa bapronostic, bapesi bascore, hein? Oyo ebimisisi bino bambongo eza banganga na bato basambelaka. Yango wana bobimisi bambongo ebele mpo bapesa bino baassurance. Sikoyo ntango esimbi te, mpo nini bobengisi bango te? Bajournaliste, me bobengisa su banganga na baplateau, bobengisa bapaster baplateau, botuna bango soki mpena oyo inspiraki bango azalaki tata mokeli. Ndenge nini Léopard azwi te? Mpo na esongi ya nzela alobaki soki bafuti te bakozwa te. Bapesi bango eloko te. Est-ce que kolela na bango, pasi na bango ekokanga bana te? Ekokanga. Donc soki tokorepare eloko wana te, biso tozolobela yango na kati ya conseil, kotala makambo ya molimo, mpo biso, biso ba, bino banso mpe basusu boyebi biso tolobelaka bokoko. Bokoko eza kisi te, kasi eza bonzambe. Kuna bato bazolela, bino bozoluka bosepela, me bazolela mpo na bino. Mabota oyo nyonso bamosusu mpe bakufi, bazolela. Nzoka bato babotolaka bango bataba na bango na biloko na bango, ah, bana oso bazwi lisusu ku bakoya kobotola biso lisusu biloko. Bango mpe baoyo bazolela mbongo na biso bakofuta yango te. Me ndenge nini? Ata kutu babengaka, balobi tolonga, biso tolobi bokolonga ndenge nini? Bino moko baklase ya bana bozofuta te, bomoi na bino pasi, mbongo na bino ekangami na niongo. Me so bafuti niongo te, niongo wana nde ekangi mboka. Omoni? Donc, tokozala molai molai te. Kisi ya niongo, futa yango. Soki mabota oyo basepeli na badiscipline nyonso, soki basepeli, bapamboli generation ya lelo, nzela efungwami. Sikoyo balingaki nini? Omoni, soki leopard azwa mama mbe na omela mai te, soki leopard alekaki, ah, internet mobimba, hey, akosaka bato soki bofuti niongo te, hey, bamosusu kutu bokanga na eglize yango, bokanga na mouvement yango, bopekisa ye, tout ça. Mais lelo pi matono mingi lisusu na komongala na eteni ya mosala konda bongo mai basili bongo kolakisa biso mokolo mwa lelo. Ntango nyonso tolobaka na bino ete na mai nyonso tokotalaka, na mai nyonso tokotielaka bino, ezalaka bongo na ntina ya kopesa bino mateya oyo ekokumbela bino boyebi na kati ya bomoi na bino, mpo ete Vamu Television, etando ya bonsomi, ya bwania mpe ya bolamusi bayindo na pongi, eya ekelama na ntina ya kolamusaka ntango nyonso makanisi ya biso bayindo oyo elala pongi ntango molai, mpe ya kopesa biso lisusu mateya ekokumbela biso boyebi na kati ya bomoi na biso ya mokolo na mokolo na nzela ya mateya na esongi ya nzela mfumu kusuki ya mozala mpana na ngwa. Tolobaka ya kolongola ezalaka te, ya kobakisa ezalaka te. Nyonso esengaka totia yango na centre ya bomoi na biso mpo ekumba lisusu mpenza mbongwana na kati ya bomoi ya biso ya kozala ya mokolo na mokolo. Matondo mingi ezonga lisusu epai na bango mene esongi ya nzela mfumu kusuki ya mozala mpana na ngola elongo na baninga ya kialakio, mpo na nini te banganga ngunza ya mfumu Kimbangu, babundeli ya bonsomi ya bayindo. Totonda botondi lisusu na ekipe technique mobimba ya Vom Television, bango bakolalaka pongi te, ntango nyonso bakosungaka biso mpo tokomelaka bino na bonzenga inso liboso ya bitando na bino. Tosungamaki na Tata Mbala Mantiadila kuna na nsima ya kamera, elongo na Nkumu Ngala Nef Lumière na eteni ya montage ya émission na bino mokolo mwa lelo. Na bino balandi ya Vom Television, tosimba mpe toyeba ete kati na manaka na biso mokolo mwa lelo, mokolo ya konso ya 25, bopemi ya sambo, sanza ya libwa, eleko ya misato, mobu 133. Lisusu kimia ya Mfumu Kimbangu okati ya mabota na bino konso elamu. Biso na bino tokutani mokolo malobi na kati ya manaka na biso. Botikala malamu. Ebele bayebi te uta mokili ekelama, esalima mibu ebele, olelo eyebani te, esali bambula ebele, oyo moto moko ayebi te.